Lelo number one na makambo eza nani? Eza Fally. Moto akoboya yango aza te. Tolobi kaka générique yango babi esimbi te ti, mais yango sur 1 million de vues dans 2 jours. C'est-à-dire tempo na ye yango wana, c'est-à-dire ndenge ya rythme na ye yango wana, ndenge yembeli na ye, ndenge bagénérique na ye ekendeka yango, eza faux débat. Babanda na mama nzembo ya barumba, rumba esimba te. Rumba lelo ekomi suna générique, su générique mpe ya 2 jours. Soki eza nango temps na yo, mama na nga, moto akobouge aza te. C'est normal, bandima na bango eza temps Fally. Lobi mpe ta mosusu musicien mosusu akoya. C'est-à-dire soki babi Fally, Fally aza number one, c'est-à-dire boko. Non, eza ndenge wana, eza ndenge wana. Non, wana ekomi ntima. So omoni moto akomoboya eloko eza yango, ekomi ntima. Eyaka lokola bayebi Fally abeti Bercy, yo ozoboya, me babeti yango. So biki Fally aza number one, yo oboya ndenge? C'est-à-dire oyo amoni ke oyo générique wana eza neti oyo soki monotonie, oyo soki asali eloko ta bandeli, azwa ne kaka temps et puis toforce mpe moto tout eka fo alinga Fally. Besoin d'acheter une villa à Kinshasa, c'est désormais très simple. Contactez Notariat Conseil et Assistance Noka, Noka spécialisé en gestion des patrimoines. Des maisons à vendre à Kinshasa, à l'exemple de cette magnifique villa des 380 mètres carrés étalés sur un terrain de 906 mètres carrés aux prestations raffinées avec des très belles terrasses couvrant 23 pièces dont 5 chambres à coucher, le tout dans un cadre verdoyant où règne le calme absolu. Notre adresse, 8e niveau de l'ancienne galerie présidentielle, appartement B1. Téléphone plus 243 91 042 68 18 ou nous écrire sur WhatsApp 0032 48 68 12 626. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya moko Afrique Info avec Frank Semai Kiyandankala, twende X Bas Marandura. Frank Semai. Mesdames et messieurs, bonjour, bonjour encore une fois de plus. Je suis tellement heureuse de vous présenter cette trop belle émission. C'est la diva que vous aimez tant. Je tiens à vous dire bonjour parce que vous êtes plus nombreux devant vos postes téléviseurs, vos tablettes, vos téléphones, même en train de me suivre. Merci à tout le monde, à nos abonnés et particulièrement celui qu'on appelle Ya José Moulumba, le plus beau et le plus élégant de la ville de Birmingham, Maman Béni à Barcelone. Voilà, comme d'habitude, je vous amène des invités du jour. Aujourd'hui, je suis avec un mélomane, un vieux de notre pays et surtout de Bandalungwa. Il s'agit donc de Caps qui est là. Avec lui, on va développer de tout sauf de rien. En tout cas, tout bête non solo parce que aza mwana Bandal. Et alors, nayoka kuda bascription moko elobi ke balobi ke non, azala mwana Bandal te. Wana entre parenthèse, on en parlera kaka na kati ya émission oyo. Tobeta nanu masolo ya générique ya Fally oyo ebimaki ya Allo Téléphone e bayambi yango ndenge bango bana Bandalungwa, banatif ya Bandalungwa bayambi yango boni, mpe bamélomane ya bonne musique. Bonjour Caps Kinkela. Bonjour. Santé, ça va? Ouais, santé normale, comme d'habitude. Très bien. Alors, nayambi avec Caps par rapport ya leki na yo Fally Ipupa abimisaki générique oyo ebimaki avant-hier déjà e na 18 heures. Boyambi yango boni, balino bana Bandal, yo yaya Fally Ipupa? Non, en fait, eloko nyonso Fally asalaka, biso déjà soki soyez les bienvenus, toyamba yango déjà ya maboko ya kofungwama. Et puis toza suna eloko ya kokamwa pa Fally te, po eza te ntango ya totani to droit chemin, tozotala est-ce esimba. Non, tosi toleka déjà na étape wana. Donc soki tosala déjà eloko, tozalaka sûr déjà ke non, eloko oyo bato bakokonsoma yango. Très bien. Alors, boyoki yango boni, générique wana, par rapport ya ba générique mosusu Fally abeta, par rapport ya bagénérique mosusu euti kobima? Tomoni bato babimisaki baalbum ebele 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 ebele. Alors, générique wana, boyoki yango boni? Bon, en fait, koloba ke na bondre natya basentiment trop. C'est-à-dire eloko elaka soki ebimi, faut otikela ngo mwa temps. Ozo comprendre? Mo ntango album na biso ebimaki Contrôle, bato ebele bana oloba kaka Fally eloko ekosimba te, rumba rumba esimbaka te, pourquoi tiki ingénieur Alex atravaille, fala travaille na bato batravaille. Bato ebele bakritikaki eloko, mais après lelo résultat pion eloko ebimi kaka 2 3 jours, okritika ngo ndeni. Mpo nga nakoloba déjà ça va, esimbi. Mpo nga na ya Fally, esimbi, mais nabokoloba lingala ndenge wana. C'est-à-dire, mpo na biso toyebi ke esimbi, totikela temps na bato bakonsoma. Te, na mwa litoi na yo, na ndenge oyokeli yango. Non, nga soki nalobi, naza mieux placé te mpo na korépondre na question, mpo baloba ye aza kaka Fally. Mais ngai, eloko oyo tu tosalaka na ye biso erataka so te. Esimba. Eloko oyo tobandeki kobangaka mingi ezali droit chemin. Tant déjà droit chemin, tosi toleka déjà étape ya droit chemin. Oyo totikali eza so eloko te. Eza lokolo bandi okumba mutuka sika te, ake boulevard, bato baba eske ozongo bia ozonga te, ozongo bia ozonga. Ntango amoni ozongi, o lobi amoni oso oke, eske basu na doute? Doute eza te, mais totika temps. Très bien. Totika temps kocritiquer na yo te. Zwa noka temps, ozonga noka nde contrôle. Nayebi soki contrôle rumba rumba esimba te, rumba rumba esilaka te lelo. Lelo nde nayebi so nani aolanda biso na nsima? Personne. Ozomona moto aolanda biso aza te. Non, baartiste mpe ya minene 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 ya mboka na biso baza te. Ke Ferre Gola, toyokaki homme acoustique na ye awa, ezalaki kitoko, ezalaki kitoko. Album na ye ezobima, et puis chanson na ye Par hasard, quand même ça va, eza kitoko, toyokango kitoko. Moto olanda na nsima te. Donc nde bato baolobake tokomisi Fally, on dirait kaka ye nde aza au-dessus ya bato nyonso tu, bato mosusu te, kaka Fally Ipupa. Mais quand même, il y a de grands musiciens ya mboka na biso quand même, Caps Kinkela. Non, wana otuni nga, otuni nga eloko mosusu. Nalobi teke Fally aza musicien kaka ye mo. Moni eloko mo olobi ya Ferre, soki Ferre asali eloko eza bien, neti mikolo nga mpe namolande trop na télé, bravo. Donc ça dit, problème oyo nga nalobaka, nalobi te tozala kaka na Fally. Nga souci na nga ezalaka bamusicien bazala ebele ya bien, mais toza na bapréférence na biso. Très bien. Mais rien n'empêche nga nakokenda mpe ndula Ferre. Rien n'empêche nakokenda nga ndule bot. Nga kutu jibe na Wera, nasala neti natya bango mwa pembeni. Rien n'empêche nakenda nga ndula Fabregas. Très bien. Rien n'empêche nakenda nga ndula eta mosusu ya Wata, mais préférence na nga eza Fally. Fally Ipupa. Nde biso toanda okola kala. C'est-à-dire, Viva babetana ke, Victoria babetana ke, Langalanga sa babetana ke, Shosa babetana ke, baorchestre tout ya bien ke ezobeta, tokende biso susu na Caps biso yango. Kinkela, komona age na yo boye, eza age olanda musique ya Fally te. Yo musique plus yo okokota nango eza plus ya Wenge. Omona oza masa on dirait ya JB Mpiana, ya masa ya Werrason, le roi de la forêt. Oza na raison, mais eloko moko nga na koloba, na koloba mpe eloko lelo to epengela mwa moke. C'est-à-dire, clan Wenge basala mwa erreur moke, c'est-à-dire mpo na nga. Et puis tosololaka mpe na bamasa ti Wenge aza na kala na ye te. So otali le de Wenge wana, ozwi JB na Wera, bato ya kala oyo bamoni mpasi mpo na orchestre wana eza te. Omoni erreur moke nga namona bango basala yango wana. Nazwaka exemple lola Papa Wemba. Omoni, que son âme repose en paix, papa bato akufa, Papa Wemba ntina okufa, nomoni kaka bato bakalakala na ye wana bazalaka azalaka na ye. Mais Wenge, so oye na bakalakala, bato wana baza te. Okoki osanga te. Soki okepa Wera, okepa JB, Omona baza te. bajeune, ouais. Te, baza te, baza te. So na bikalakala, c'est-à-dire bagénération ya biso. Omoni erreur mosusu bango basala eza yango wana. Or que musique, oui, yo ozoyemba, mais bato oyo bazalaka pembeni, ntango mpona bastratégie, bato wana mpe bazalaka pembeni, bamemaka mpe bato. Ozo comprendre différence ya kaka ntango mosusu ngai nayembaka te, Fally moto azwaka micro, mais bato boni mpe ngai na koinfluence, ntango mosusu baya pa Fally. Yo mpo koinfluence bato boni bana Fally, ntango yo ye na 3, okuna ye na 4, oye na 5, tout fait nombre, bato atondi ebele. Oui, c'est vrai, bazwa kotala Fally oyemba, mais biso mpe toconvaincre bango ke non, ya kotala mouvement na biso nde tobetaka. Ozomona eloko erreur nga na mwana mwa moke Wenge esala yango wana. C'est-à-dire, bato ya kala na bango batika bango. Moni Fally asala yango, ota mosu omona na mwa moko abengisi bato neti akala na résidence na ye, bafandi, bazolekisa mwa temps kaka. Ozo comprendre, mwa temps moke kaka balekisi à boire et à manger, puis c'est tout, bapanza ye na bango. Eloko moke kaka namona na bawenge basala mwa baerreur. Vérifie makambo wana oloba na opesa en raison. Le de Wenge, luka bato ya kala, so na bikala, c'est-à-dire ntango Wenge baza ensemble, bato bazalaki na bango na Wera na JB baza te. Très bien. Caps Kinkela, so tovandi vraiment plus ya tobeta mama masolo ya Fally mpena, parce que oyo ozavi ya Fally Ipupa. Alors bato oyo bajugeaka deya, bajuge koloba ke Fally Ipupa abeti na ye, abeti na ye générique na ye, eza nango kitoko, eza nango, mais eza monotonie. Mambo asalaka rythme wana kaka yango asalelaka, rythme wana kaka yango asalela. Babiloko tomonaka na babani, babandana, babilamba akangaki wana na elongi, tomoni na clip, tomonaka ngo mpe na clip ya nini, ya Tokos, je crois, ouais. Ah, mama na nga, bamakambo soki olanda yango, eza nango kaka bafaux. Parce que bachroniqueur de musique, bato bangana matoi mpe nali ya ndule, bayoki mpe bajuge. Non, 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 c'est-à-dire eza nango kaka faux débat. Omoni eloko kaka so olingi nango te, otikala mpo ondima yango kaka te. Ozo comprendre? Baorchestre tout ezalaka na mwa bacachet na bazalaka batempo na bango. C'est-à-dire soki oyoki Maison Mère, yo mo soki olanda avant musique, oyoki oyo eza Wera. Soki oye mpe boyoki ata générique, oyo eza JB. Soki même Wazekwa, oyebaka oyo eza Wazekwa. Soki oyoki Ferre, ochange tempo nene, même Viva. Donc eza eloko, donc rythme oyo bango babetelaka eza nde wana. Même soki oke Grand Mopao, yo oloba change, ochange tempo ne ndeni. C'est-à-dire tempo na ye yango wana, c'est-à-dire ndenge ya rythme na ye yango wana, ndenge yembeli na ye, ndenge bagénérique na ye ekendeka yango. Eza faux débat, eza faux débat, eza faux débat. Babanda na mama nzembo ya barumba, rumba esimba te. Rumba lelo ekomi suna générique, su générique mpe ya 2 jours. E mama na ndeni oyo kojuge eloko 2 jours. Babi baza na lito ya ndule, bayoki yango. Baza na lito ya ndule, baza na lito ya ndule mponi basalaka baalbum te. Mama na yokanza kosala album ya facile ou kosala orchestre. Bo tolongola kuta orchestre, mpo orchestre esama sala. Bato wana balobi no basala ata deux chansons, yebisa ngo bakota studio, basala ata deux chansons ou basalaka générique, bato bayoka ngo babino. Oyeba musicien baboni na mboko misu mpe batika na bango ndule. Ndule ya pasi ya kosala na ndule te. Tant de jours osali mo eloko mo, bato badispose litoi na bango mpo bayoka, ata bayoka yo, il faut ozala bafali wana kosakana te. Bawenge ntango bakangaka Kisaso, mbula na mbula tobundai na bango litoi, tobanda kokaka wenge, toyoka orchestre mosusu te. Orchestre ezalaka kopalangana te, baorchestre ezalaka, mais Wenge asala neti akangaka biso. Ozo comprendre? Soki moto azocritiquer ofali, soki nini, soki nini, babanda nango banda kala, bakritika na bango kaka. Soki olingi no eloko te, okotikala olinga mpe ka eloko te. Ndeni yo eloko kaka na nde jour eloko eza bien te. Nazozonga kaka na eloko babaki Fally, barumba, rumba esimbaka te. Fally barumba, rumba esimbaka te. Mais lelo nde tofandi awa, rumba nde ebetaka. Natuni yo, lelo number one na makambo eza nani? Eza Fally. Moto akoboya yango aza te. Mais frère, epa betaka barumba danse. Non, ntango mosusu ozozongisanga na eloko moko, ngai nazoboya Ferre te, nazoboya Ferre. Yo lobi kaka Fally, yango na bi mpe Ferre epa aza wana. Non, c'est-à-dire soki nabi Fally, Fally aza number one, c'est-à-dire boko. Non, eza ndenge wana, eza ndenge wana. Non, wana ekomi ntima. So omoni moto akomoboya eloko eza yango, ekomi ntima. Eyaka lokola bayebi Fally abeti Bercy, yo ozoboya, mais babeti yango. So biki Fally aza number one, yo oboya ndenge po biso ofanda na bamboka, totala baorchestre ndenge ebetaka, et puis baquel prix baorchestre babetaka. Ata Fally abeti Bercy par exemple, tokota nana Fally abeti Bercy, mais ya na bato mpe babeta Bercy liboso ya Fally. Cela ne veut pas dire que non, so Fally abeti Bercy nde aleki bato babeta liboso. Non, tozoloba eloko mo te, tozotala consommation ya eloko. Donc c'est-à-dire album ntango ebimaka, biso nde toappréciaka. Musicien asalaka boulot, atiki. Très bien. Sikoyo biso nde tokoyeba album mosusu ezotambola bien, omona bacontrat mpe eyaki ebele. Moni neti album afali ememeli memeli bacontrat. Eza kaka oyo te, baalbum nyonso oyo abimisaka ememelaka bacontrat. Yango elakisaka force ya artiste, et puis ezolakisaka no boro oyo esimbi, oyo tobengaka makambo. Ozo comprendre? Bon, soki olongoli Fally, excuse moi, yebisanga nani yango abimisi album ezotambusa ye. Tondimaka 3 mois, ta mosusu tofandi break mpona système oyo ya Covid 19. Ok, c'est bon, moto azobouge te, biso to break avant Covid-19 mpe ezosila na mpo leli yana nalandi na France, baekole ezozonga, baresto ezofungama, basala théâtre. Donc tolobaka mois de juillet naasi masolo ezozonga nango normal, tozonga na biso kaka. Yebisanga. Mais Innoss'B, malgré eza album te, eza basingle oyo abimisaka, mais etambwisi quand même. Mama nanga, moi ntango tosola masolo, baInnoss'B wana toklasaka bango te. Mais c'est un artiste. Non, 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 oyo nga na oyebi so eza vérité. Oso oye abetaka wapi? Yo fanda na mbongo, Innoss abetaka, abetaka ndule na ye ya bien. Okosepela, omoni yango na boîte, otali clip nango na télé. Tant tolobaka makambo, tozotala bagenre ya bandule oyo biso osepelaka nango, tokonsomaka baJB, baWera, baKoffi, baFerre, baFabregas. Bango baza na rang mosusu. BaInnoss mpe baza na forme ya ndule na mwa mosusu. Okozwa ye to okotie na baFally, esimba te. Okozwa Innoss orépéta, bato bakoya te. Mais soki otie Ferre orépété, bato bakoya na bango. Soki otie ta mosusu Fabregas orépété, bato bakoya na bango. Moni Innoss, bravo, ndula asalaka, ça va. Koloba teke na boye, mais kozwa ndule ne te, okompare wana bandule oyo genre baFally, bandule moko te, et puis baza mpe public moko te. Po baFally babeta vraiment, moto azo raisonner. Fally akobeta, alobi moto asukoli, azwi ta na ye, alati bilamba ne pa, azwi car, adémarre pa, aya kote sambala futi. Jiba obeta kote mo, moto abongami ake. Wera obeta kote, moto abongami ake. Ese bapetits wana baInnoss, biso ofanda na mbo abeta wapi? Nga namoni libaya na ata 50 bal, bato ekote amekaka bablague wana. Place Fally abetaka awa na, c'est quoi, na Showbuzz, omoni ndenge edundaki ye. Donc ça dit ndule na ye eza bien, peut-être nde biso otalaki na baclip ou so akobeta ne libanda. Oui, nalobi te kaza faux chanteur, non, aza bon. Mais na baniveau biso tolingelaka ndule, koclasser bango na bango te. Bapetits wana baza na ndenge na bango. Ozo comprendre, baza bandenge mo te. Bandulu ya baFally, baFerre, baJB, baWerra, non, non, non. Voilà. Chose promise, chose faite, 1 million de vues. Fally Ipupa asali yango. Alancé défi, alobi que non, aza na posa mona bafan na ye, motivation bafan na ye basala 1 million de vues dans 48 heures, dans 2 jours. Et chose promise, chose faite, tomoni 1 million de vues na YouTube, tomoni na Instagram mpe bavues ezomata. Kapsiki okoloba nini par rapport à ça? Mais yango yo olobi kaka générique yango babi esimbi te te, mais yango sur 1 million de vues dans 2 jours, alancé kaka mot d'ordre. Très bien. Omoni soki oza na succès, c'est-à-dire soki olobi eloko, bao balingako bakonsoma ko bakonsoma. D'ailleurs, problème ya vie yanga na nina, soki eza bafaux débat, Fally aza so moto ya baniveau ya makambo ya boye te. Donc c'est-à-dire, mama, tondima eza temps na ye, donc eza temps ya Moïse. C'est-à-dire akokonsoma, akokonsome, akolongwa wana mpe moto mosusu ya koya. Wenge akanga biso, Wenge asali ata ba plus de 15 ans, tozalaka na JB na Wera, JB na Wera, ti bafamille kuta ekabwana, koto ezalaka ngambo JB, koto 15 ans tobanda okonsome ka bango. Bamusiciens bazalaka ebele awa, vie Ramboka moto azobunda na bango, ezalaki ya Quartier Latin na Wenge. Wenge 15 ans tokonsome, c'est normal. Soki eza nango temps na yo, mama na nga, moto akobouge aza te, c'est normal. Bandima na bango eza temps Fally, lobi mpe ta mosusu musicien mosusu akoya, tokonsome na biso musicien mosusu. C'est-à-dire soki okonsome kozala bato, mpo nga na okonsome te, mpo nga so Fally atiki na tiki na. Oh. Je te dis vrai, nga na vrai, na vrai faux te. Bato mosusu baza bafan mo nde baza bavrai faux, nga aza vrai. Donc c'est-à-dire nde na consomaka Fally, soki lelo Fally ndulu esili na, oh, mais si je vois ça très mal, nakei so wapi koyoka wi na koyoka na nasepeli so mpe kokɔta concert na kokosa. Mais speed oyo naza nango na mambo baFally et puis bavolonté, baplaisir oyo naza naza te, nakokoka mosu te. Est ce que moto wana oza mpe lokola Fally? Problème mosu mpe yango wana, po Fally aza ouvert, Fally aza na esprit moko, nayebi te, nayebi te ebela succès Fally aza nango. Soki oza na ye, oremarquer te bangwende wana eza pa na ye. Est ce que bato wana bakozala ndenge wana? Mama nanga, nde nayebisa ko kako Fally ta mosu mpo omonake na mosika, mpo omonake na mosika, so opusani pembeni na ye, ta mosu omona e Moïse yango ye. Oh. Donc na podium tomonaki ndenge mosusu, na bavie azalaka mpe somo boye, mais de vie boye azodégage eloko ta mosusu ozomona te. Est ce que bajo wana bazala na esprit wana? Toyebi te, mpo tomonaka bandambo balaka so bandi ozwaka succès moke, impolitesse na niveau moko ondako moboya bato tu ondre ye moto abandi makambo, po eloko ya sika eza te, bamakambo ebanda banda. Non, wana eza motu. Oyebi, bana babondale wana, bamasa mosusu nazala na batina na bango te, babiloko bapropos teni mosusu ya bongo. Alobango mpa nani? Bato balobi ke Fally Ipupa akoma trop orgueilleux. Non, so moto aloba mama ndenge wana, yayebi. Ngai natuni mama na ngai, naza na eloko nini? Ngai nde ozomona naza nini par rapport à succès Fally? So Fally alingi raisonner bato oyo ya ye, ngai nani? Ngai nakende anniversaire ya Fally, nabandelaka eloko oyo tout le temps. Toluki, naluki bato, ngai namona ya mbongo, nakoki te, nakotuna: oh, dicap nde nini? Bato oyo ta mosu ngai namonaka ta mosu bwaka na nzoto, ayebisi nga: non, oyo eza vraie vie na nga. C'est-à-dire bato ozomona nde bato na nga, nasutuki. Donc ngai mpe naza motu ne, mais bato bango babwaka bwana banzembo, c'est-à-dire bakutani na bacirconstance moko boye. Yango moni aire moko bato babosanaka mingi, oloba neti o musicien nabosani nga. Non, bokutanaki, yo opesi mbongo, yo abwaki yo, oza master ne te. Mais sikoyo, Caps Kinkela, eloko nini esalaka oke odefendaka Fally boye, odefendaka kibandal makasi, epo toza no mpe natif ya Bandal te? Mama na yo, soki ofandi kaka na ngwende, boloba no mama Bandal, bana Bandal oyo mpe bayoka oyo oza Bandal te, baloba nini? Ngai na Bandal te, bo nazali. Nga bobotama na bacamp kuna, ozala mona bacamp so mpe? Non, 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 basala confusion te. Papa na ngai ndo osala na Onatra. Très bien. Bato oyo tu bayebi, bayebi ke non, bacamp officier, soki okoti na camp officier Onatra, azalaka na parti ndambo bandako ne ti lelo ezalaka, eza vérifiable. Et puis tokende epai, tozonga epai, mais quand eza na kati ya Bandal kaka, mpo lelo nde bakoma kokabola bamonso ya Bandal, esuki na Prince Liège. Donc Bandal na Gombe, Prince wana kaka ekaboli biso na kati, ozo comprendre, kote olisanga, kote obandalo. Papa na nga, bandeko na nga mosusu babotami kuna, me ngai naye kobotamela awa. Bon, ntango nabotami kasi tokolaka na bato. Bon, yo obotami, okola na bato te. Baza bamaster na nga teleka Ivala Del Mbala, baza baFredi Kanga, baza bapeti na babei kanto kutu bakufa, bamavu bavubes abidi merda bapolesha. Naza bamaster ebele, bamaître base, bamarco Zefondo, naza bamaster ebele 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 ebele. Yo ofandi kaka boye, makambo neti ya babandal boye, yoka mpe na kiti bofandi, ozoloba. Et puis quel musicien? Moïse yo ye bofandi olobaka Moïse oza mpe banda te bato. Moïse non Fally déjà Moïse après kaka ndule oyo ya Bercy kombo na ye vraiment ekoma no Moïse po adelivre biso mer Rouge kien akati yango na katikati sala bato wana kobeta te. Biso tozolobaki adelivre adelivre biso biso parce que toa bacongolais nga mpe congolaise. Alors mais ekomeli bato ndinga mosusu baproblème parce que Gare de Lyon déjà ezikaki, yo nga na yo toyebi histoire wana. Gare de Lyon esikaki, mundele alobi que okoki koya kosala jamais des autres na epa na ye, yo oza mopaya. Alors ekomi bato mosusu baproblème. Koffi Olomide yo il se prépare en conséquence kia kobeta U Arena. Mais est-ce que ekomeli problème te? Non, pas du tout. Yo biso lobaki ke ndule ezongi na poto, mais na ndenge makambo ekomeli préfère bato kutu azalaki esengaki ba révoquer alongwa et tout machin. Alors alongwa alongwa te, azali. Nayebisaka biso moto osalaka nabaki préféré préfère longwa. Bozo comprendre signe ya ndule wana te, nalobaka yango bien avant. Bozo comprendre, c'est-à-dire mama mboka wana eza ya biso te. Grand mopa oyo akokota na février, bravo, makambo nalobaki ka yango. Na U Arena, oza sûr? Te, mais toza sûr te. Makambo oyo yango oyo nabai bato barata ndula Fally. Question ka ozotuna, mais yo déjà mutu déjà akale date, tant déjà akale date wana ya basala minene. So ezalaki ndula ebetama su te na mboka, balinga barefuse déjà na salle wana. Tant déjà akale date, yo koma otunanga lisusu ese oza sûr ndula ebeta? Mpo nini ozotunanga oza sûr? Yo olingi ebeta te? Non, Koffi Olomide de Quadra Koraman wana aza vena biso, tolinga malheur te parce que abimisi bambongo ebele, mais tokotuna par rapport ya makambo ndenge ezo. Non, laisse tomber. Bacombattant nde na biso bazalaka bandeko na biso, baza bandeko na biso. Problème nini yango esilaka te? Problème nini esilaka te? Ya na bayiki kolingaka te. Ta mosu otyaka pétrole na moto, ta mosu bango bafai na bango. Ta bino bando tuna su est-ce ndula ezali bando olamusa su bango. Bazaka lola biso, baza na basentiment oyo mpo oza nango, ozo comprendre? Baza kaka na basentiment oyo oza nango, c'est-à-dire baplaisir wana yo oza nango, bango mpe baza nango. Bato baolobaka concert ya Fally ya Bercy ezalaki camp church, ezalaki concert te parce que Camp church, c'est-à-dire? Basoda balekaki tellement trop. Basoda bazali na kati mpe na libanda, mais bazali mpo basécuriser. Non, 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 mama, ekomi avant bakotisa. Tolobaka ndenge wana te, tolobaka ndenge wana te. C'est-à-dire ndulu ezalaki na tension, biso tu toyebi tension ezalaki na ndulu. Biso tu tolandaki baimage wana kai mpo basécuriser yo, puis bango basécuriser mboka na bango. Baboutique ya bato ezala kuna, bokokota obuki baboutique ya bato, bokotumba biloko nde botumbaki po mundela oyo ndima nyonso wana perte. Même so biloko wana eza sire, ata yo moko nde biso oza bacongolais boye, tofandi boye, bawara mo bawuti so babi bali basala soki eloko na bango moko, tokotika babebisa biloko na biso. Faut tosécurise ndenge oyo bandulu ya lola kancheti, ndulu ya lola kancheti na kati ya sala bato. Non, laisse tomber, kokipa mpe bamakambo te. C'est-à-dire nde toza boye, est ce que bato tu faut balingaka Fally? Nga na tuni, bato tu faut balinga Fally? Jibe na Wera bazalaka na succès makasi, Wenge ntango bazali Wenge 4 x 4, mais eza mpe na bato mosusu banda oboya bango ti lelo. Mpe nde bakabwana, eza na bato mosusu balingaka Wera pe te, bato mosusu baza balingaka bango Jibe. Mokili etambolaka kaka ndenge wana, bato tu bakoki kolingo te. Et puis kosala mpe fort te, oyeba pourquoi moto azolingo te. Miso ezala nango ka ndenge wana, moto akomonoka mbamwa biso nalingaka moto te. Ngai otan TV ya des fois, ta mosusu naotalaka film, namoni jo mona nazape ka mbala asalanga eloko te, nalingi na ngai te. Ozo comprendre? Donc yango wana ntina Nzambe, yango wana baéquilibre wana faut ezala. Mais toyebi ke bana Bandal basedaka te, bana Bandal batikanaka te, bana Bandal bamankanaka te barespect. Mais tomoni leki na bino mwana Bandal, c'est le scram. En tout cas bato balobaki naopesa flamme, en tout cas naopesa flamme te, mais au moins nazwi moto oyo mpe atene bapropos ya mabe na kati ne leki na ya Bandal. Mais tomoni aclasha epesi oyo na émission. Bon, neti nga na ka lokola ya Poutine, nabenge Poutine mpo kumbona yango nde omoni nga nakokozwa micro te mpo nde tosala émission boye, naloba mabe ya Poutine. Nalingaka ye, baza bavaleur na kati ya Bandale. Nga déjà ndenge azalaka déjà na esprit wana, nga alingaka ta ndenge wana mpo nga mpe naza lola bango. Wana esprit Bandalungu. Bandalungu ezalaka ndenge wana. Bon, sikoyo mwa moke dose na ye kaka atakaka bato ya ye moko. Omoni sikoyo mabe nde eza wana. Sele oyo aza na talent, aza na avenir, age mpe eza mwa moke na se, ozo comprendre? So ma focaliser esprit na mama ndule, ekosimba. Akolia mbongo nde na ndule. Makasi. Akolia mbongo na Et puis un ndule. grand animateur. Asala déjà kombo na ndenge ya ndule, akenda so na ndenge elamba, mpo elamba na ndule ekendaka nde mo. Très bien. Soki afocaliser kaka esprit ne na mama ndule, akolia mbongo na ndule. Ozomona, soki abimi nde kaka na makambo oyo abimaka, bon, nayebi te. Nga peut-être na ngai na nayebi te, bato basololaki ba Istanbul, babijou. Bapeti na nga mosusu nani, bajapon, bapeti na nga bakadi, bon, bato bayebani na ye oyo basololaka ne bien, aire mo bayidaka mpe, hein, bayidaka ye, c'est-à-dire balingaka mingimingi bazongisa ye kaka na droit chemin. Très bien. C'est-à-dire par rapport à âge na ye, aza na batalent ebele, aza mwana batalent ebele, et puis avenir eza awa. Ozo comprendre? Soki nde nayebi so, soki ase focalise kaka na likambo ya ndule, donc c'est-à-dire azwi esprit na ye, alongwe nde na makambo pampamba, bon, na bandi otravaille, abwakaka te, ayemba banzembo, asala so des albums, omoni mpe so azoyemba, osala te no moto vraiment amélioration eza makasi. Donc soki atelemi ne kaka wana, o esili. Tozalaka na besoin Fally ye moko te. So ayembi, toya tokoti, omona jus d'état atyaka makelele, po bato bakanisa nde ndule efo kaka ta mosu makelele. Non, jus d'état asala barumba, atyaka makelele. Tya papa Lutumba no asala barumba, no atya makelele. Natuni yo, papa Lutumba no atya makelele na barumba ne, bato bano okonsoma yango. Ozo comprendre? Donc c'est à dire ndule so eza nango kaka bien, bato bakokonsome ndule neti sele o neti biso vraiment na bandalungwa boye, neti nga osepela naza guerrier, ofanda kuna. J'ai fait 15 ans na ngambo kuna. Sankara so awuti poto, anda oya na ndako na nga, tofandaka na ye. Sankara elema ma chaque fois soki Sankara aleki na télé, cible ne mingi ezalaka papa Mapasa Poutine. Mais nano opesa ye conseil, bapeti na guerre de 100 ans, badérange ye mpe nasalaka effort, ayebi makambo ono aloba, ayebi naboyaka boti kodérange papa Mapasa. Nde kaka naloba, eza facile te kobota bana mibale na mbala moko, donc faut mwa barespect moko. Soki ezalaki kaka mpona kopona, ndenge napona apeti na nga, balemwela baichai, bakusha, bamavwemba, baseka jeune Afrique du Sud, nalingi nakotela kutu bapeti wana. Mais ntango natali, oh, mais oyo aza nduliste, ndenge bali badimine, non, okodimine nduliste te. Bon, nagangeli bapeti wana, bapeti wana bayokaki nga, mpo idéologie wana sante eza biso, ozomona, mpo etombaki na mabele na biso na coin balari ye na Feroza. Nabandela likambo oyo trop, donc nalingaka moto azala juste neti ye. Nazala kuta ata na problème ne moke te, nazalaka na problème ne moke te. Ngai nazalaka na baestime ebele mpa na ye. Aye mpe alobi mpenza mabe te, ma alobi ke yo otongaka ye nde. Non, en fait natongaka ye te, natongaka ye te. So natongaki, alinga aloba makambo nga natongaki na makanisi na ye, azokanisa peut-être mokolo oyo abanda kosola nolangi na telefone, oyo abanda koloba makambo ya Fally, ekuta ye nga sikoyo, ekuti talaka na kati ya siège, ozoma makambo Fally ya fo. Nga mpe nakenda na efo te, nakende nga na ndenge normal, mwa barappel ya mike mike, c'est-à-dire oyo te, oyo te, oyo te, oyo te, oyo te. Omoi te ntango otuna question ese nasi naloba nde mama mabe, nga nayebi nafandi par rapport à âge na nga, nayebi ndenge ofingi. Pourquoi fo nafinga ye? Asalaka boulot ne biso osepelaka nango, ozo comprendre? Tolingi baFally wana na Bandal bazala mo ebele. Nga namoni neti non, c'est-à-dire so naloba, naloba précisément na biso non, toza awa, toyebi ke musique na biso bakonsome yango partout, mais mwana oyo awuti Kasavubu, awuti Kitambo, ayebi badéfaut, baqualité ya sele yo te. Biso bato tofandi esika moko na bango nde toyebani mwa baqualité yango. Namoni tout le temps so toloba makambo na bango, tokoka mpe koloba ntango nayebi makambo oyo ya Wenge, c'est-à-dire Wenge kikala na ye, bato oyo ya kala wana baza so te. Omoni yo koyeba no te, so outi yolo oyeba ndeni. Mais biso bato botami ya so oyepa Wero, oyepa Jibe, kala eza te. Mwa moke kala omonaka ntanso petit Sankara, oke mpe pa Wera moke docteur, mais soki ozonga bagénération na biso ezalaki bawasenga, bawasenga kutu bango mpe bakuti biso. Bato ya biso ya kala wana baza te. Ok, il fallait bazala yango moto esalaka force orchestre, mpo lelo bi elobi baorchestre wana bakolemba, bawera kolemba na bango. Sikoyo so boza na bato bazala pembeni na bino te, po succès ezalaka na so bato bakonsome, bakonsome, ekóma na mama mpe motu moko obima nde lelo ekomi ntanso Fally, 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 Fally. Jour mpe tokosutuka x mo pa ya ye, ozomona. Mais Fally sikoyo na kikala na ye, ntango akotikala bato ya ye oyo ye alingaki, oyo mpe alakisi bango bolingo neti babiso boye, tokokima na biso te, lobana akufa, tokokima te, mpo ndula ere moko ekomaka ndenge wana, ezosimba su te. Omoni soki meme na Zaiko, omoni Zaiko aza na kikala na ye, nyoka longo ti lelo. Bato oyo ya kala wana, ye kuta azwa bango nyonso. Oyo azali master Bimi, ye azwi ye, master ya Elengos azwi ye, master Mbuta Mashakado nyo, bango tu batikala wana. Ye omona batya bango kaka poa bavianaki Mbuta, toujours bazalaka na nsima kaka ya Zaiko. Omoni eloko Wenge efala azala nango, ozo comprendre? Ifala tikala na bato nde moko ya kala, donc c'est-à-dire tobengaka baracine. Mais bango basali effort, ondre bon, tozwi mbongo, toza vraiment su neti na ntina na bango te. Mais oui, lelo bongo lobi, ozomona. Très bien. Alors Caps Kinkela, naza na question ya suka oyo ezala ya préoccupation nanga mikolo nyonso tu na ngai nayeba Bandal. Bandal, toyebi Bandal eza commune, Bandalungwa eza commune oyo eza vraiment reconnue mpona mama musique, et surtout toyebi ke Wenge ezala mpenza ebanda mpe na Bandalungwa. Na ngai nayeba, est ce que Wenge moto esala Bandalungwa ekoma boye to Bandal ezalaki déjà na identité nango, après Wenge ye koaccompagne yango kaka? Ah, bon, eloko mpe bato ebele batuna yanga. Vie na nga na Londres ya José Mulumba, mobali ya Beni Barça. Le plus beau et le plus élégant. Mwasi nde mwasi ye wana. Manu Sakombi, 20 ans. 20 ans de métier. 20 ans de métier. Marco Zefondo. Bango tu batuna yanga baquestion oyo. Tosolaka na bango, c'est-à-dire limbisanga, eza kaka question ya génération. Donc nde nalobaka, biso toza mundele atongi ndako, bapere bauti village, baye biso bandi mboka oyo. Avant Wenge ya bisengo mosusu mpe ezalaki ya, donc c'est-à-dire liboso biso bale nde moto ezalaki likolo ya makambo to na kati ya Bandal wana, bagroupe eyalaki folklore, donc c'est-à-dire bambunda zombali kikibe ezalaki, tozali na bambunda mwa ebele ebandaki déjà kosala succès. Mais biso période wana, biso to tozali focalisé mingi na mabale. Omona yima na osala entraînement na terrain 5 à 5, toke kotala, tozali mpe na baekipe ya bamana ya bembenga batangu. Donc tozalaki vraiment na mabale. Terrain omonaka, terrain municipal wana, tonda uta bana bauti Ngiri-Koto, bauti Kasavu, bauti Babumbu, bauti, tonda kokutana mpo bokipe banda outa kuta na badifférentes communes, banda oyo wana, tonda ota bamatch. À part ça, bavieux mpe bazalaki liboso na biso, banda organise bandule, banda opesa baviva bapériode wana. Donc makambo ya Bandal, bato basalaka ntango mosusu erreur, bakanzi ondre Bandal ebandika na Wenge. Non, avant wana. Donc c'est-à-dire eza kaka lokola bavieux wana balege biso eloko. Ozomona bavieux wana, bato balege biso eloko. Wenge, oui, Wenge mpe asali Bandal te, bana Bandal nde basali Wenge. Bato balingaka kosala mwa confusion place wana. C'est-à-dire Wenge bandi orchestre, biso bato ya Bandal totyango poite. Ozo comprendre? Tondimi, tolingi te orchestre ekufa. Omoni neti ngai na regreta ya orchestre Flash ya basam. Sam, c'est un bon musicien, nalingaki fort, mais moni bana mbinzo ndre bayeba valeur eloko na bango te. Po biso ozalaki Wenge, tozobeta na Flash. Oui, Sam Chintu, tobeta na Flash na coin ya Régie des Eaux. Tobeta na Flash wana tala deux fois Wenge kala mpe ntango tokende bandulu ya na kare. Omonaki rencontre ya bamusicien bafélix Tyson, barambwa, Modogo, ebaki vraiment ebele, identité Quartier Latin, tomona ye na Fally Ipupa ye moko et même moto. Moïse. Voilà, moto ye moko bande kofilme kuta, abi abi ye le king, l'homme du moment, azalaki na obanga te. Esalaki oboni tant que vieux ya Bandal, vieux ya Fally Ipupa, mélomane ya la bonne musique, rencontre wana esalaki oboni? Et puis okokama na baninga ya Fally Ipupa moko bakoreconnaître que non, azali king pour l'instant, oyo azosala honneur ya Congo, fierté ya Congo. Bon, normalement na bon sens, hein? Neti babiso oyo tozala biso na ntima te, c'est-à-dire ntima, c'est-à-dire motema mabe. Mabe, voilà. Souhait na biso toyalaka bavivaka ndenge wana. Très bien. Ata basalaka neti bazala bavrai faux, mais tomona ata baimage ya ndenge wana. Imagine tomoni place mo Jiba afandi, Wera afandi, Fally afandi, Ferre aza wana, ata mosusu Fabregas ou ata ou ta mosusu mpe Poutine Seleo ou Bill. Déplique. Badéplique, voilà, bazaka ebele ngo ndenge esala. Ozo comprendre? Donc ça fait du bien. Bazanga eloko moko boye oyo ngai nalobaka chaque fois, Fally nde acomprendre eloko yango depuis kala, c'est-à-dire makelele efuti bango te, makelele efuti bango te. Or babiloko ya boye so otali, bazwaka toujours eloko ya bien, bakopiaka toujours eloko eza bien, mais bazelaka te so moto akufi pwani bakosala ngo te so baza vivant. C'est-à-dire bayokani Poutine, Bill, Ferre, Fally, tozwi ka génération na bango, basali eloko na bango moko. Mama baolia mbongo te. Au fait, babetaka musique wana mpo bazwa mbongo. Omoni eloko ngai nazoba, bango bazwi mwa retard. Le temps bango bafingaka fingaka, bazwi mwa baretard. Omoni mpe bamakambo ndenge mokende, namoni mwa bakofinga ngo mpe baplace yango ezozala su te. Moni Ferre, bravo, ngai naomoni na télévision chaque jour, so otala bacanal na biso, bachaîne oyo biso ya Kisasa, ozomona il fallait asala mwa baeffort. Namoni Kabose, bravo, ozomona. Donc eloko ngai azoba na Poutine yango wana, c'est-à-dire aza mpe na biloko na ebelema na ye, akopera ndenge aza na poto, abengi ata mwa bato awa balekiselaka ata na télé ata 2 3 4 fois, abundana. Donc au fait, ye likabo Nzambe apesi ye yango wana. En dehors ya musique, nayebi te so akosala eloko mosusu, amona mpe osimbaka te. Yango moi mingimingi azongaka na mwa musique, c'est-à-dire abunda. Eloko biso tozosenga yango wana. Moi, ça fait du bien, image wana bato to bamoni yango, ata baza nango bapire te, mais basali ka semblant ya kozala bapire. Moni moko biso okenda anniversaire ya Fally, Jiba ye, Roger Ngando aye, oh natali we moko todéveloppe mwa moke ndeni bino osundola bino mouvement ka nde bango baloba mpo bango so bokute babaka bino osundola mouvement. Morke biso osundoli te, bango bakotisa mo esprit moko boye. Mais so bokutani, boza bien, so mpe alinga libéré, aolibéré na ye. Ozo comprendre? Ozo comprendre? Donc bango mo basala effort neti batie mwa mire moko neti okoya pa moto oyo, moto alali, bozela lamo, ozela boye. Oh, mama nanga, Moto aza na mwa mbongo ne, yo oyebisaki ye alali ake na ye te. Mais soki omoni Fally, biloko wana eza te. Fally soko ye, Fally Dicap babouge, nayebisa tokenda nga na vie yula, tofandi na libanda, petit fly ye, ah, fly ndeni, yebisa Fally, ah, vie aza na chambre, ah, te, yebisa nana vie, nayebisa nana ye, yebisa nana caps, mobali ya maze, bayebisi ye Fally, ah, yebisa ngo bakota. Tokoti, tofandi, vie problème nini, ta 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 ta, bokende koto, toke, tozwi mbongo nde tozwaka na vie nanga yula bols mogroso. Ocomprendre? Omoni sikoyo eloko bango ezangaka bango yango, bango yo koya ayebi so neti fandano ye alali na ye, ntango soki alali, ntango osaka na ye batelefone ti ere oyo akomona aza na besoin yamba yo aye, or que moto oyo ntango mosusu ozo néglige bango mpe babundaka avant bino, ntango mosusu ozwa mpe force po bazalaka na bambongo nde bazali te, bato baza basunga bango ntango bazalaka nano bien te. Mais ntango bino ozwi mponi bongo osani bobetaka to na ntsangu, eza bien te. Ozo comprendre? Fally akanisa eloko wana. Fally abandi na mbongo te, Fally eloko te. Fally azotambola bachiba banini, bakota babima ya eloko te. Ozo comprendre? Bazoya pa Gilles Punga wana mpo Gilles Punga alekisaka bango. Willi Bula, omonaka barespect Fally aza mpa Willi Bula. Tala bamapeko to Fally aza nango, aoke na Willi Bula. Ozo comprendre? Yango nde vie ya des fois basouvenir faut obosanaka te. Yango wana chaque fois nga bamusicien bakanisaka ata bato ya bapoto, bapesaka bango mwa bambongo. Très bien. Eloko toloba tout à l'heure que JB alobi que bobwakisa mouvement, eloko nini okodéplorer lelo na musique, na musique Wenge, en fait généralité Wenge, Wenge Maison Mère na Wenge BCBG, eloko nini oyo ifallait bacontinue kosala oyo baosala kaka te jusque là? Non, c'est-à-dire babungisaka racine na bango, babungisa racine na bango po trading. Avant loba makambo ya bon trading JB, mpo loba makambo ya JB bien, faut oyeba ete yo oyo oyebi na mbongo, oyebi bien te. Omoni avenue kaka tosa émission, mama na JB ofana, omoni paka Pamphile, mama ya JB anofana palabala. JB azotanga na bokolo, azoya chik ne, alati ketch ne ya coq sportif, mbati ya smoking, tricot ya coq sportif, aotambola Dadi Bitodi, Jérôme Babia, masana Moshido Lourd ya nani, aire moko ayebi pa Papi Kimbi na bule. Ozo comprendre? Papi Kimbi na bula. Donc c'est-à-dire baracine wana bango bakobosana yango te. Ozomona eloko kaka nga na koloba na bango yango wana, namona neti baperde eloko wana. Napesi oyo exemple ya Zaiko, moni nioka longo, bato batikaki te Zaiko koma lokola équipe nationale. Bato tu ya kala wana bayebi kaka wana eza mouvement na biso. Mais na Wenge, bato ya kala bazala so te mpo baloba wana mouvement na biso. Bango mo basala ezala ndenge eza yango na biso tolingaka te. Fally un jour makambo oyo ekomela ye, mpo succès afali ata lelo tata alobi ekosila. Alors ntango succès esila, ozalaka na bato te, ozalaka na bato. Lelo bakimbuta azali gouverneur ya ville, est ce que lelo aza gouverneur? Lelo ekomi Gentili. Mais sikoyo soki afandaka bien na bato ya ye, kasi oya olekisa ntango wapi? Soki ozwa ata mwa verre, no okoyaka mpa bato ozalaka na bango. Sikoyo soki yo oswana ye bato wana te, ofana nani? Ata oza na mbongo, mama na nga, okita omata, ozalaka na besoin bato po foseka, fosala bablague, bamakambo kaka ndenge wana, baplaisir ya mokili esengaka mwa bato. Très bien. Merci beaucoup, Caps Nkela. Nous sommes presque à la fin déjà de notre émission. Okoloba nini par rapport à générique, il y a fallu pour pas tout conclure parce que surtout que mingi ezaki vraiment pour yango. Non, bosani question moko tuna ye nga mpo concernant bana Bandali, ndenge olobi ke ese bana Bandali okumisa bango trop, se esalaki mwana Bandali ta mosu motu. Eh oui, surtout ça aussi, hein. Parce que tout le monde ngai naza naza neti nga naza témoin oculaire, hein, naza vraiment témoin oculaire. Il y a makambo nazoloba. Donc il y avait ma tante azalaki na France, aza bon, baza bana Njili, azalaki vraiment na France, azonga awa, barefulaka ye. Et après kuna na poto, bandeko na ye, bacamarade na ye bazalaki na ye, koyema ye déjà famille, mais bakangisi mbongo, bazwi, batindi, bazongisi, bazongisi tante nanga na poto. Mais pourquoi na bando toyoka yango te, esalama mpe te? Parce que bozala na mwa solidarité mo boki mona nga wana mwana Bandalungwa wana, frère na ngai ya Bandalungwa. Mais biloko wana, on dirait mwa solidarité, bolingo wana na Bandalungwa ezalaka te, hein? José Mulumba, le beau gars de Birmingham, oyekaki eloko otunanga, mobali ya mama Beni Barsa, Héritier Motema Cachemire, Héritier Motema Cachemire. Omoni baquestion ka yango. Donc c'est à dire côté wana oza na raison. Bandal toza neti mwa soudé en esprit, hein, en esprit. Donc c'est à dire tolingaka te biso na biso tobebana. Mais eloko na remarka, bana Bandal onde solidarité ezalaka te entre nous. Nakopesa exemple, vie na ngai Yula Bols, vie asali bambula boye na mboko depuis barefly, vie na ntango azali na poto, vie akabela bato tu bambongo. Toyoka mabanga na ye, bamusicien. Voilà, ngai na Maroc nazalaka na 2000, nafandaka na Maroc, namona vie wana atindaka mbongo, leki nde mo azalaka kuna. Kuli atinda leki pa mbongo, bazwa leki na ye deux mastane moko na ye mpe bakombo te, nde bazalaki bana so baselemba, banda osala moko atinda mbongo wana. Nga namona papa Montiala banda osala na ambassade na biso na Rabat, atinda mbongo, bato wana bakende. Mais bana Bandal côté wana, côté wana ondreyela bango te, puis koraisonner yango te. Donc bango plaisir na bango nde bwana poto ofandi, boseka soso, ozwi avi, ozongi ya fin, babosani. Omoni eloko mabe namonaka mpa na bango, yango wana. Il faut tosunga na ye, toza vivant. Mais papa na nga, mais oyo tobengaka basouvenir, c'est-à-dire ntango tokolaka, bango bazwi ta mosusu bachance, baza na bamboka na mindele. Nalobi mpe teke kuna mbongo balokotaka osoki ndeni mpo monaka mama wana ese passe. Omo ndenge nafandi bo lelo ko balobaka nakufi, omona nde bawelelanga ngai nakotinda pantalon, ngai nakotinda sapatu, tokotinda mbongo, nani azozwa mbongo wana mpo totinda pa caps. Problème na bango bakomaka makasi so moto akufi. Namona mpa masa, que son âme repose en paix, Jean Belis. Jean Belis azalaki neti bapilier ya Wenge, c'est-à-dire donc c'est-à-dire soki bapilier, donc c'est-à-dire oyo eza libaya oyo so obuki anta mosu ndako ekokwea. Jean Belis azalaka vivant avant kufa. Ngai natikala omona moto moko awuti poto apesi ensemble ya veste te. Mwa moke ta mosusu ezalaka polesha polesha, ta mosusu soko aya banda opesi ta mosusu mwa bilamba. Mais Jean Belis, nani abosani elongi ya Jean Belis na Wenge mobimba? Na Wenge oyo biso ozalaka, Wenge mobimba avant bakabwana, nani abosani elongi ya Jean Belis? Mais mwana mobali wana, ntango baproblème ekomeli, même ya santé, so obenga bato ya poto, totinda, so obenga bato ya poto, totinda, voire même toketi pa Kalombo, honorable Kalombo, ye uta tuna: "Ah bon, baninga ne Francis Kalombo, ah bon, baninga oyo ya ye?" Po Francis mpe na Jean Belis banda obeta na bango te na Kini. Au fait, banda kaka bakombo oyo kuna azoka Jean Belis, mpo Jean Belis antuka azalaki kaka lola Jibe na Were. So oye na Wenge, okanisa ye ayemba, ayemba ne te, azalaki na kombo likolo ba Richard Mwambana. Omona Jean Belis azobela, ma omona ata basala ata mwa geste, rien. Mais mokolo oyo Jean Belis akufi, namoni basangisi mbongo, batindi na bilamba, abengi mpe bato wana, baningo batindi biloko mpo nga nayebi bango. Abi: "Ah, mais mpo na nini ntango azalaki vivant babiloko bokoki kosala ngo te?" Baseki nga kaka. Donc mpo na koyebisa, omoni mabe ya bato ya Bandalungwa, yango wana biso tokendaka mpe ntango mosusu na bakimbanzeke, ntango tokende luka bilamba kosomba wana, omona moninga na bango ntango mosusu bazongisi, surtout na Njili, likambo epesalama trop. Dernièrement kutu namoni na télévision bana ya Bumbu basangani ya partir ya poto, bana Bumbu basangani na ndenge ya poto, baye na commune na bango, baye kosala ata mwa biloko mwa mike mike. Na Bandalungwa biloko wana esalamaka vraiment te. Napesi oyo exemple neti vieux Yula. Vieux Yula kofanda bambula ebele te na bamboka oyo bapeti boni vieux wana alakisi bango cope. Talaka moto banda obenga Mogroso epe, le seul Congolais wana osimba biloko ya pembe, donc biloko ya pembe ya poussière. Bato ebele basuka na bango na diamba mpo poussière pene nango ezalaka likolo trop. Vieux wana ndima wana ekope wana na basi na mibali. Vieux wana afanda, namona te groupe moko ya bato moko basangana, basangisa, tala babenge. Mais bafali oyo balia na bango mbongo nete ekóma kuna neti problème oyo nde afali azobandela bandela ngo likambo ngo mambala ebele. Mon place namona mabe ya Bandalungwa, yango wana toza fort, tozwa mpe chance, baorchestre mingi esalaka succès ebimelaka awa. Mais ifale bakende mpe na esprit d'équipe, ozo comprendre? Ah, nani yango azwi contretemps? Evala aza na poto, evala batindiki ye. Ah, totya ta mwala, tozongise. Ah, zotambu ndeni azwi mwa contretemps, tozongise. Mavuba Vubens azwi contretemps, tozongise. Jean Belis azwi contretemps, tozongise. Colonel Achoki na Londres azwi contretemps, tozongise. Marco Zefondo, tozongise. Mais bango eloko wana nde kuti so ozongi, babosani, or que eza bien te. Eza malamu te. Aimons-nous vivant, tozala bomoko. Voilà, on est ensemble au Fali. Très bien. Ouais. Alors Vcaps Kinkela, vite fait, opesa ba salutation non, rapidement pour toshite. Non, mais il fallait na suka ta na boucle ata na Fali, hein. D'accord. Ok, na mobulu. Ok, pas de problème. Moïse, en tout cas plaisir à trop. Bon, nga naza na eloko kamwa te po par rapport à nombre de vues, nayebi ke masolo wana eza bilanga na biso. Ozo comprendre? Oh, fiston, fiston lokole koloke alobaka Zapatero. Donc wana eza bilanga na biso, toza na eloko tokokamwa te. Donc c'est-à-dire oyo amoni ke oyo générique wana eza neti oyo soki monotonie, oyo soki asali eloko ta bandeli, azwa ne kaka temps. Et puis toforce mpe motu tout eka fo alinga Fali, c'est normal, toza na bapréféré na biso biso. Mais souhait na biso eza kaka ke bamusicien nyonso balongola mwa makambo ya bapambapamba, c'est-à-dire batala makambo ebenge ndule, bazalaka na lar te. Biso fo toyede bango tokoconsommer musique na bango mpo bango mpe bazwa lar. Ça fait mal omona Wera succès ebele, mbongo ya malonga te. Jibe succès ebele, mbongo eza te. Fere succès ebele, mbongo ya te. Fali succès ebele, mbongo eza te. Or sauf ma toanda kosomba babor na bango par rapport à basuccès Wera na JB basali. Mais lelo nayebi te, lelo nayebi te. Bazala bamillion na bacompte na bango. Ozomona effort, peut-être tokosala yango wana, batika makelele neti Sankara pa atiki, Mosaka atiki, moto afere wana mosusu pa atiki na ye. Marc Rouge. Marc Rouge, batika na bango. Namonaki matanga ya Sankara dernièrement, oncle ne akufaki, namoni Mosaka ye Blanchard, tosololi, abi vie ezalaka TV na bi non, makambo soki omema bango mpe na TV te. Bo moto ayebi teke eza TV na moto mosusu akoboyoka biloko ya mbongo mpo ofingi noka mo soki natuni, soki ofingi te, esani vie na biso mwa Bandala azalaki ave Sakul Sakisaka, le trio Majesty, banda ofinga bana. Natuni yo, papa Lutumba basala baalbum ebele ebele, bafinga banani? Kester anda osala banzembo babi, afinga banani? Ozo comprendre, kofingisa te moto etekisaka eloko. Soki eloko eza nango kaka bien, mama na nga, baokonsome. Napesi yo Inos Gaz Mawete, bayemba banzembo nango ezalaka bien, voire même bafrère oyo banzambe wana balit na Londres, bato bunda na mona mambo Maison Mère. Très bien. Bango wana. Voilà, merci Je beaucoup. comprends. Merci beaucoup, Caps Kinkela. Ana Maitidi, nabosanaki trop. Nati Lokole, Saraza. Jiere Yobi. Mpoke. Mpoke na Frank Stemai, po bato balobaki trop, vie balobi oza na problème ona Frank Stemai. Ngabi, oh non, Frank Stemai ya petit na nga. Problème nini te, boza malamu. Oh, mais tozani bo yo sikoyo uti wapi? Yo uti na palin Nga mpo nayebi ke eloko te. Natuni yo, uti, yo uti wapi? Ben oui. Te, natuni Mais na question, yo uti wapi? Non, bato nde bakoloba, mais nga nayebi réalité que Mais eza yango na natuni, donc c'est-à-dire naza na ndako wapi? Très bien. Naza na Awa, ndako nini? Afrique Info, Ah, kitoko. voilà. Merci Donc, beaucoup. c'est-à-dire problème bato balobaka nde na oloba no. Baloba o générique esimbi esi bango kaka, ngai siko natelemi awa. Très bien. Bon, Frank, ngai nde tokowela nini? Très bien, eloko te, Ah, voilà. voilà. Merci beaucoup, Caps Kinkela. Nous étions avec Caps Kinkela, nous tous moke. Par rapport, il y a sorti à générique, il y a Fally Ipupa, le King, Hustle. Besoin d'acheter une villa à Kinshasa, c'est désormais très simple. Contactez Notariat Conseil et Assistance Noka, Noka spécialisé en gestion des patrimoines. Des maisons à vendre à Kinshasa, à l'exemple de cette magnifique villa des 380 mètres carrés étalés sur un terrain des 906 mètres carrés aux prestations raffinées avec des très belles terrasses couvrant 23 pièces dont 5 chambres à coucher, le tout dans un cadre verdoyant où règne le calme absolu. Notre adresse, 8e niveau de l'ancienne galerie présidentielle, appartement B1. Téléphone plus 243 91 042 68 18 ou nous écrire sur WhatsApp 0032 48 68 12 626. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyanda Nkala, twende.